Chers amis fidèles téléspectateurs, vous êtes tellement nombreux en train de suivre à travers cette émission. Mesdames et messieurs, analyse d'ici, awa nde tosalaka ba analyse ya mboka oyo tozalaka tozalaka kati Afrika ingele, Afrique du Sud, toyamba mpona bino ba Congolais oyo toyaka tosola mpola ba actualité oyo elekaka na mboka na biso. Boza tellement ebele botala biso France, Italie, boza na Belgique, boza partout dans le monde entier. Toye awa po tosola sur francophonie ndenge oyo tosila 9e francophonie oyo tosalama na mboka na biso. Euti kosila lobi oyo Ferre Gola clôturaki, tomoni ba Moïse Mbiye bazalaki wana ba clôturaki, elekaki vraiment kitoko makasi. Toye awa tosolola sikoyo, tosala ba analyse, tosolola, tosala mwa ba critique par rapport ya francophonie ndenge esilaki mokolo ya lobi. Chers téléspectateurs, merci beaucoup na confiance pe fidélité, boza tellement ebele botala biso na ba page, botala biso na ba chaîne tellement ebele. Tikata kimia evanda o mabota mabino. Je reçois pour vous Erzumbayo, journaliste aleki bona a nga na ye tomeka kosolola, tosala ba analyse ndenge francophonie eleki. Toza na Afrique du Sud, précisément na Johannesburg. En tout cas, merci beaucoup na Merveille Naval, Merveille mwasi ya kitoko oyo azopesa lumière na kati ya Val. En tout cas, rumela na yo quoi. Je reçois déjà mon invité Erzumbayo, journaliste aleki bona a. Bonjour, bienvenue dans cette émission. Ya boni Erzumbayo? Ya kitoko to Yannick Wenge, vraiment ba téléspectateurs ba excuser nga, nazo un peu moins grippé. Moi kosu kosu ma rime ezo déranger, talaka mboka toza na hiver. Moi malili eza mwa makasi. Mwa makasi ya. Malili eza makasi vraiment, napesi bino mbote. Napesi ba téléspectateurs nyonso ya Kin France Télévision oyo balingaka biso. Erzumbayo, journaliste eleki bango na AA. Azali awa Mohamed Moleka, le seigneur de la ville. Azomona te mikolo balobi. Te, Mohamed Moleka moi balmekaki batrike ye. Esimbaki nango te, aza na ye ya bonne santé. Ye na mama na biso Charity Moleka, baza na bango très bien. Napesi susu Obele Nzau, agence Noëlla NG Business. Solution. Solution. Gucci Pamala mokili mbongo. IGF ya ba homme d'affaires nyonso. Merci beaucoup Erzumbayo, francophonie aussi la lobby, je crois bomona clôture to salama lobby esilaki. Réaction eza nini etake journaliste, etake journaliste? Donc analyse selon Erzumbayo, francophonie esilaki ndenge? Francophonie eleki bien. Merci beaucoup na le président Fatshi Tshisekedi Tshilombo. Oh nani nani Johanna sud-africain ya, pardon, ya sénégalais abengaki ye abengaki kombo ya papa Etienne Tshisekedi. Abi président Etienne Tshisekedi na version vote. Fatshi aseki makasi ye na mama Abengi kombo ya papa bango. Abengi kombo ya papa bango okelengi, hein. Taka babengi papa bango président na stade de Martyrs. Merci beaucoup na président Fatshi, merci beaucoup na ministre sport Levé Kaboulou mwana Kaboulou. Merci beaucoup na ba staff technique tout ya RTNC. Basali mosala bien pe staff technique nyonso ya francophonie. Vraiment résultat na bango eza kitoko. Kitoko trop. Oh, résultat eza kitoko. Résultat kitoko. Mais loko bato basepeli te na clôture oyo Ferre Gola azobeta na ebonga na kati ya stade de Martyrs. Esali pasi pe mawa. Tricage na mboka na biso oyo ekomi oleka eya mabe. Répétez ça. Eza mabe tricage wana, tricage wana. Ferre Gola, c'est un grand artiste. Ferre Gola aza musicien oyo ya monene ya mboka na biso. Oyo biso ba Congolais faut tozala fier na ye Na ye. ya kozwa moyembi. Un bon chanteur. Fally Ipupa papa aza bon chanteur. Aza na ba qualité na ye oyo azalaka du Cap la merveille. Omoni il fallait basala eloko moko ke ezala ndenge moko oyo Fally asalaki, Nde basalaki pa oyo Fally. mpe Ferre asala. Donc, ebimi lokola mwa tricage. Ebimi tricage te, emonani clairement. Ebonga donc oyo tokobi yango nini? Ebonga to nini? To nini? Tabouret. O tabouret oyo Ferre Gola. Eloko nanu Ayembi. Esali no pasi. Nga kuna tiaki ka te journaliste français atuni na Mami Ilela po bandeko na biso bandosala bazoprésente na kati ya stade mpe bajournaliste mosusu bazalaki babombanaki oyo bazalaki na kati ya studio. Ezalaki journaliste français na Mami Ilela. Na Mami Ilela. Notre sœur Mami Ilela. Journaliste français atuni Mami Ilela pourquoi bajournaliste baprésente Ferre Ferre Gola Gola te. Te. Répétez ça, répétez ça. Pourquoi bajournaliste baprésente Ferre Gola te? Bapesi bango au revoir, bakei na bango. Alors artiste ya monene, je m'excuse, artiste ya monene lokwa Ferre Gola. Ok, Fally baprésentaki mpe baprésentaki baprésente Fally Ipupa, Fally Ipupa akota. Donc Ferre abimi presque mama. Abimi, babomi lumière. Tomoni saper nani nani oyo nani Lokola, wana, Kindingu. Mzee Kindingu akoti, asali spectacle na ye. Stade ezalaki vraiment na président Félix aseki makasi. Salle ezalaki bien, bato basepeli. Kokote ya Ferre Gola, il fallait baprésente nanu Ferre Gola. Tosala analyse, baprésente Ferre Gola. Ndenge baprésentaki Fally, ndenge baprésentaki Maître Gims, ndenge baprésentaki bamusicien mosusu, donc fallaki baprésente Ferre Gola, bamatia ye na podium. Bamatisa ye na podium. Podium wana nanu batieli ye lokola ebonga moko boye. Donc moto akokwea. Ye moko nanu azobina, nanu aza mal à l'aise. Azali mal à l'aise na podium. Aza kondima nanu te ke eloko boye bakotiela ye eza sabotage ya artiste monene lokola Ferre Gola. Eza sabotage, eza manque ya respect. Bozo respecte artiste te. Soki ezalaki Maître Gims aclôture bongo, boyenga batia Maître Gims tabouret. Podium wana moke wana. Podium wana. Répétez ça. Soki ezalaki Maître Gims, balinga batiela Maître Gims tabouret wana. To Fally. To Fally Ipupa. Bazo respecte baartiste na biso te. Mais Ferre na kati oyo te, mon cher, toutomona r Ferre Gola, Fally Ipupa dirapo na merveille ntango aprestaki na ouverture ya Francophonie, abeti na asali playback, mais bato ebele balobelaki yango fort: oyo asali playback, o flash disque. Mais Ferre Gola mpe asalaki playback na stade. Non, nga nayebisaki bato wana, moni biso bacongolais, un moko nayebaka te, ezalaka babombe esalaka biso to nini, to trop lotoko, to kozanga mosala, mpo to ko to bavertige ezalaka biso. Baévénement lokola baouverture ya bastade, batiaka toujours flash disque, baotya to baprogramme musique na kati ya ordinateur. Mais na tour afali, Ferre baloba il faut. Te, bato balobaki wana baza benyinya. Répétez ça. Baza benyinya. Enyinya ndeni? Enyinya moto esalaka bien te. Wana moto akoyeba oka ping pong moto ayebi yango. Eza baza benyinya. Ozolanda, Fally Ipupa abetaki eloko na ye bien, atie batie baprogramme musique. Sikoyo, bon, naloba sikoyo Maître Gims na nini, na Palais du Peuple, abeti nini? Programmation na programmation. Heure moko bazokima, babeti babeti, mais heure moko bazozonga na programmation. Alors musique eza koévolue, musique, stratégie ya musique eza koévolue. Yo nayebisaka bamusicien oyo bazalaka na nsima, bamusicien oyo bazalaka na nsima ya baleader, ekokóma na moment moko boye bakozala lisusu te. Soki otala orchestre Robinho Mundibu, oyebi misa Robinho Mundibu? Répétez ça. Misa Robinho Mundibu, oyebi ye? Nayebi te. Oyebi ayibani te. Par rapport Robinho Mundibu abetaka musique ya flash. Fally Ipupa abetaka musique ya flash. Oh, répétez ça. Abetaka musique ya flash. Par rapport baévénement lokola wana, bakozwa flash disque batie to mpe baprogramme musique na kati ya machine, bakobenga chargé ya technique ya Fally Ipupa, présente biso musique oyo bokobeta. Tokende na ndenge normal, à part podium wana, mais lumière mpe, par rapport à lumière ya Fally na lumière ya Ferre, ya Ferre nde ezalaki na mwase. Ferre molili, podium molili, artiste amonani malamu te par rapport ya Ferre Gola. Un, d'abord eloko nakondane Ferre, Ferre Gola, eloko asali, abeti musique na public te. Répétez ça. Abeti musique na public te, asololi na public te. Sikoyo asololi na public te po ani? Pourquoi? Ferre azobeta musique, azomona public te. Lumière, Ferre Gola azobeta musique, azomona public te. Répétez ça. Amona public te. Nazokaka makelele. Azomona bato te, mais Ferre Gola azomona public te. C'est vraiment, eza pasi. Mbongo lokola Congo, artiste monene lokola Ferre Gola azobeta musique, azomona public te. Oyo faut ezala ezaka batrika mpo nde balingaki mpe Ferre Gola ngo abeta. Ezala obi Ferre Gola abeti concert wana mpona mama na biso Denise. Répétez ça. Abeti mpona mama Denise. Mama Denise abundi bitumba fort mpo ete Ferre Gola abeta. Ya solo. Ferre Gola soki ayembelaka nani te, nani, David Mangaya. David Mangaya. Soki ayembelaka ye te, alingi abeta te. Ferre Gola, staff ya Ferre Gola nde bakei bake David Mangaya nde abe asololi na mare. Yango ti tomoni balumière malonga te na tabouret, soki ebonga banini. Ntina suka nango, Yannick Wenge bazwi, babomi lumière. Baartiste bamonaka te. Babomi lumière. Bamonaka te. Population bamona te. Un, d'abord bato bakɔtaki na stade de Martyr, bakɔti depuis 14 heures. 14 heures déjà. Toza na problème ya courant na Congo, batelefone ya bato bacharge esilaki. Bakuti yango match na stade. Bakuti match na stade. Il fallait na Francophonie bayebisa bato ke match ekobetama. Boyebisi bato match ekobetama te, bato baye bakuti match. Toza besoin match, to tozalaki besoin mot ya clôture ya président de la République, mot ya clôture ya ministre ya culture, mot ya clôture ya représentant ya Francophonie. Après tomona. Tomona Ferre Gola. J'étais étonné vraiment namona ke Maître Gims asali succès na stade koleka Ferre Gola. Nayebi so, mon cher, melo na ototuna mpe yango, elo na otuna mpe yango wana. Sikoyo na Maître Gims abinisi bato selo, ata mwa ata ba 50 minutes, une heure de temps, banzembo ne toujours ozobooste bato baye koyoka musique. Mais Ferre Gola, c'est pas le cas. Ferre Gola, bato abeninga bizorbi bato. Donc Ferre Gola, eloko eza na terrain te ya malonga oyo ekobinisa bato. Eza bato balingi ye nde kaka ozomaka bato babini te par rapport à Maître Gims, moto azala kutu na Kisasa te. Tricage. Répétez ça. Tricage. Répétez ça. Tricage. Tricage ya nini? Ya Maître Gims. Ah, tricage. Maître Gims akosali na stade. Ah, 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 ah. Maître Gims akosali na stade, babengaki ye. Omeza moto afere. Bon, eloko asali ke, asali ke eloko mo ebimi wana ke akitisi Ferre mbala moko, po te Maître Gims asali succès makasi koleka Ferre. Ok, mais ata na Palais du Peuple. Maître Gims efale erreur. Maître Gims asalaki, asali mabe. Azali ndeko na biso congolais, tolingaki mingi. Abeti musique ya bien. Premier concert na ye, abeti en plein air na Kinshasa, esali kitoko, impact na idéologie. Maître Gims efale aya après Ferre. Aye liboso ya Ferre mpo na nini? Koya na ye liboso ya Ferre nde trouble. Yango na esali makambo ke bakomi kolanda, bakotala na ye sape nini yango, bale banzembo na ye wana ezalaka bien vraiment, sape comme jamais. Olanda esali. Mais na ndenge ya Palais du Peuple, baconcert babeti betaki wana na maître, na concert ya Maître Gims na maître ya Ferre Gola, Ferre Gola osanti ke bato balingi ye kaka, mais aza na eloko ezobinisa bato te à part bizorbi. Mais Maître Gims azwi une heure de temps ya kobinisa bato. Papa, Ferre Gola, biloko ebele ebinisa. Mais abinisaki te, lobi. Après tozalaki na Palais du Peuple. Ya na Palais du Peuple, yango nde naoloba. Bizorbi. Bizorbi. Nous les Congolais, musique ezala nini? Motu soki abimisi nouveauté, okomona ke nde bato bakolanda nouveauté wana. Répétez ça. Nde bato bakolanda nouveauté wana. Ozolanda, eza lokola fe na biso meta, bafe na biso meta nde bazalaka maître meta, nde bazalaka bamukulu, coiffeur asolo mukulu. Place bato bakokata suki ya kitoko mikolo na na Pikadili. Ozolanda likolo basisi selenge, ba trois fois King Kabo, François Miguel. Ozolanda alors. Trésor Muzongo mille. Trésor Muzongo mille jenda, Trésor Muzongo mille. Akende asomba, azonga. Ata moto ake Congo, asombi mapangu, aye na azongi. Bamosusu azwi mboka, aningi asomba, alakisa asomba mituka. Mais Trésor Muzongo acomprendre idéologie mille jenda to babengaki mille jenda, aza mille jenda. Ozolanda, acomprendre idéologie yango. Sikoyo nde naloba boye, ezala mpe lokola bakuchi pamba na mokili mbongo, bacomprendre baidéologie, azolata mwasi, azosomba, azosombela mwasi, asala makambo ebele. Eza bamohamed Moleka ye kutu koloba te, président de tous les hommes d'affaires, seul contre tous, mutu moko bacombattre ye. Mohamed Moleka, motema mama Shaki ti Moleka, ozomona. Alors Maître Gims aza père ya musique. Omoni na minute oyo, Maître Gims aza père ya musique. Na ndeni? Na ndeni? Papa, na moto ateka musique na biso na Congo lokola Maître Gims te. Bo bagolo ebele oyo bazalaki wana, baye wana vraiment donc Ferre kutu eloko te. Te, Ferre, bagolo bayaki, babini bizorbi, générique wana. Mais esili. Mais Maître Gims abinisi bana Section d'Assaut, aye donc aye, bato bazoyemba. Kaka bato baza na crise, Maître Gims ayemba. Baza na crise ya musique ya Maître Gims. Maître Gims abetaka wapi? Abetaka na Poto. C'est la première fois aye abeta musique na en plein air. Eza congolais mosusu banda abotama akota concert ya Maître Gims te. Aye kota concert ya Maître Gims, ayebi Maître Gims kaka na TV. Namoni bapeti, bapeti ya bagombe baye, bapeti ya babandal, bamomi ya babandal, bavrai chéri, bamomi ya bien baye. Ozolanda, esali bien. Maître Gims abeti ndulene bien, Ferre Gola abeti. L'autre micro. Ok, voilà, chers téléspectateurs, comprenez vraiment, toza toujours na émission na biso, toye kolobela clôture ya francophonie, ndenge Ferre Gola clôturaki. En tout cas, elekaki na impact na idéologie, na présence ya président Félix Tshisekedi Tshilombo, na grand prêtre mère mama Denis azalaki wana. En tout cas, ezalaki kitoko makasi. Ngai différence oyo naosalaka ya concert ya Ferre na ya Fally, omonaka ndenge na mboka yango balingaka Ferre vraiment teke Fally Ipupa. Fally Ipupa, lumière pepele. Podium pepele, mamutu pepele, mais Ferre Gola kokoso, koto micro esimba te, koto lumière esimba te, koto ebonga. Eza pasi. Natali natali yango sikoyo bien, analyse moko boye basali na antenne A, na tolanda na antenne A na ntongo awa. Vraiment to natali yango ya maso journaliste nani, j'ai oublié le nom. Asali analyse wana, otala ke concert nani, ouverture na clôture, ozomona ke oyo clôture salité. Clôture ezalaki salité, ezalaka Satana na Satana na Jésus. Ozolanda, bazwi ndongo, babomi ye lumière. Répétez ça. Babomi Ferre Gola lumière, eza bien te. Nous les Congolais, tozala motema. Omoni bakanai oyo toomona oyo, ezali oyo baguerre basetaki Wera na JB, bakanai ya boye ezalaki te. Bazali bakanai ya boye ezalaki te. Wera na JB, kanai ya boye ezalaki. Banalinga bango mbaye, mais lelo tomoni bato mosusu nde balingi mutu moko, batiki mutu moko. Basérie wana, baKoffi Olomide na Papa Wemba, baKoffi Olomide na Nyoka Longo. Bakanai ya boye ezalaka te. Mais ti kozwa moninga, eza événement na Ferre Gola. Soki totali, eza premier événement na ye. Mais azalaki mpe stressé. Te, eloko ezalaki stressé mpo ya nini? Aza kosolola na public te, azomona bafans na ye te. Ferre Gola azosolola na public te. Moni baconcert, moi Fally, ntango ezalaki azosolola na public, ozomona. Mais Ferre Gola azwi temps ya kosolola mpe mpo azomona azobeta miziki na kati ya boîte. Mais toza na stade de Martyr, molili, amonaka batorche wana, batorche epeli. Mais batorche epeli mpe na Kinshasa, courant ezalaka te. Courant mpe eza te. Bacharge ya bato, bacharge esilaki. Bongo sikoyo na miniti ya molili wana, ndenge ezalaki, kabakaba bimi wana. Répétez ça. Kabakaba bimi wana. Ah, tika obangisa bato, anga eleve bato. Alinga eleve bato, balinga bakataka bareka wana na kati. Répétez ça. Balinga bakataka bare, bafoie, baestomac, bakati banini. Wana stade ezalaki molili. Stade ezalaki trop molili. Ok, merci beaucoup. Conseil okopesa nini? Parce que makambo oFerre Gola moto amona yango, conseil okopesa eza nini par rapport eseleki déjà? Conseil opesa etaka artiste eza nini? Conseil na opesa Ferre Gola wana, eloko aleki nango wana eza baparcours ya baesprit. Répétez ça. Eza baesprit, eza biloko moko batikaka yango te, batikaka yango te. Faut ada esprit. Acontinue bongo. Ozolanda neti JB Mpiana, ntango ayembaki na Palais du Peuple, ntango acrachaki public, public akotiaki esprit, bamisa JB bazwi esprit bakavi. JB acrachaki? Aza mutu akocrache te. Ngai awa naoloba, nakosola te. Eza mpoza la production, mongongo eza bien, tosani. Papa JB, mama la chanteur, bamis Fally aleki ye. Bakomoyemba na concert ya Fally aleki ye. Bamo oyo Fally aleki ye. Namoni so na concert ya Wera nso, bamoni so Wera, JB akosaki biso. Babino bafanatike, boza bafanatike bepoani. Répétez ça. Baza bafatigué, les Congolais. Babi JB akosa bongo. Oh, Wera, JB akosaki biso. JB, c'est un bon chanteur. Wera, bon chanteur. Relation ya JB na Wera mingi eza bien. Bon, public botika komema biso na bapolémique ezanga soutien. Voilà, merci beaucoup. Nous sommes arrivés presque à la fin de cette émission. Bandeko baotala biso, bato batali biso ebele na biso partout dans le monde entier. Analyse nini okosala na francophonie, ndenge ebandaki na ndenge mpe esileli sur le plan musical? Biso tovandeli musique kaka, biso tovandeli ya to box okima mbango wana etali biso te. Tovandeli sur le plan musical, ndenge francophonie ebandi, ndenge esili, yo oremarquer nini ya malamu to mpe nini ya mabe oyo oremarkaki? Ngai na remarquer ya malamu, nanu banda misiki na biso ebanda, banda baactivité ya misiki ebanda na Congo, nano tomona podium mabongo te. Répétez ça. Nano tomona podium. Podium ya Fally to ya te? Podium oyo batiaki. Oyo batiaki na côté na Palais du Peuple. Non, tomona podium mabongo te. Marke baéchouaki mpo na sécurité. Répétez ça. Baéchouaki mpo na sécurité. Bakanga mise catch, namoni bakanga mise. Bakanga mise catch, kabaka boso babimaki wana. So babimaka mato. Bakangi catch. Ozolanda, na awa na Afrique du Sud, tomonaka baévénement bongo, batiaka bagates, batie bagates pembeni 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 nanu ya podium. Après bajus basécurité, batie bango, batie bango na bambwa. Nous les Congolais, tokenda kosala misala, batia bambwa wana mpona koprotéger ke mutu ajampe te, akende na podium. Ozolanda, biso so tomoi da mbwa déjà obanga kote wana nde baéchouaki. Podium, son kitoko, lumière kitoko, wana eza. Makambo ba lumière, président Félix asombe makambo nyonso, ezaka tricage, tina suka tricage. Ah, saka ba te te Ferre Gola pressé toloba. Azwa azwa honneur wana. Balinga te Ferre azwa yango te. Eh, yango wana. Omoni yango na si bato ba français bango mo ba remarquer que tricage wana talaka ba ba étranger ba comprendre tricage ezalaki. OK. Merci beaucoup na JB Mpiana. Abeta ndula bien. Merci beaucoup na Héritier Watanabe. Abeti ndula bien. Merci beaucoup na Maestro Fabregas. Abeti ndula bien. Werrason abeti ndula bien. Bana Viva pe babetaki. Bana Viva. Bana Viva pe babetaki ndula bien. bien. Voilà. Na suka nango pe tomonaki pasteur Moïse Mbiye. Abeti ndule na ye te pasteur wana aza mystique. OK. Ye baza mwana ya Wenge. Okay. Abeti ndule kitoko po pasteur Moïse Mbiye eloko sikoyo moto azangaki kaka Mike Kalambay. Mike Kalambay azangaki. Mike Kalambay babeti Mike Kalambay 12, Mike Kalambay abeti te. OK. Na suka nango moto aclôturé kaka makambo nyonso Ferre Gola. Ferre Gola clôturé. Ferre Gola clôturé na pays du peuple. Ndula bien. Masola bien, makambo nyonso bien. Malgré population mais sepela été. Wana wana basaka bandoki. Po population yaka pa Fally, yaka pa Ferre, yaka pa Koffi, yaka pa Héritier, yaka pa nani, bango nyonso kaka population moko. Okay. Merci beaucoup na président Fatshi, merci beaucoup na sécurité. Eloko elekeli ngai na Congo, bakuluna bakende wapi? Répétez ça. Bakuluna, bamonani te pendant une semaine. Kuluna monani te na Congo, na Kinshasa wana. Kuluna monani te, mais eza siko malamu ya bien. Yango wana sikoyo eza nini? Te bato ba bamonani. Bato ba bamonani te, mutu moko akwesi na chasse na moto. Akwesi na moto bo. Rien. Ba bar nyonso plein. Wana félicité ba Congolais. Na félicité omoni ke omoni eloko oyo esalemi président Félix atika te. Marqué baokanga stade. Baokanga après concert ya ya Wazekwa. Monstre d'amour biso tous les 12. Bato balembi ya stade de Tous les 12 baya bakoya ba omoni biso. Eza samedi oyo, oyebi, samedi. Samedi oyo baya baya te biso tokobeta ndule. Répétez ça. Baya baya te Félix Wazekwa kosala ndule. Je sac. Soki nani wana so banani Sedel Play. Oyo ba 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 nani ba nani ba bolongwa. Bokena bolongwa boyebi koyemba te. Je sens fort animateur. Répétez ça. De la vérité. Balunga biso toke kuna na Stade Martyrs pa na biso monstre d'amour. Na pesi bana mbanza nyoso mbote le gouverneur Steve Delma. Ah. Nio. Continue. Steve Delma. Otie na moki Steve Delma otie ah. Le gouverneur Steve Delma. Mokonza bateke. Ah boka asola bien te. Asola bien te. To peut la chance na oyo. Voilà. Fais ça continue en mbote pour ça. Maman, na pesi susu Faïda Manya Kapinga, mama Bana, Teddy Lumbu na Paris. Bandeko nyonso balinga ngai vraiment babi Mohamed Moleka. Azaka Moleka, azo clôturer ça makambo minene. Hein, merci mona yo pe Yannick Wenge, Kin France Télévision, abonnez-vous, partagez bato ba page balingaka mama maboyo, partagez, partagez, partagez ndenge zala bongo. Merci beaucoup na merci beaucoup na cameraman na biso. JB. JB Mpiana. JB. Coiffeur à solo. Voilà. Ya ke naneka kota ba lomo. Kota ba lomo. Merci beaucoup. Merci beaucoup le mokonzi. Donc mokonzi donc mokonzi na bango kunkulu mokonzi wa coiffe na mboka oyo zumo ozwanga. Merci beaucoup mokonzi wa coiffe na mboka oyo. Merci beaucoup.